de BKA News Télévision. Bonjour ou bonsoir na balère différé que vous avez une émission na bisoto lobela. Oyo kumamare pa na ngai miliki de la presse congolaise. Boulangerie ya Maloba. Autorité morale de tous les chroniqueurs de presse de 143. Ba bébé, bon ni nous ebola la kitoko papa na bino yeyo de caméra de la presse congolaise. Information ezali bino bolinga information bino boyina polémique babonné na biso et on est ko se présenter liboso na bino pambate po na memela bino o bino bozana ngo posa internet na minute so ekomi penza mwa mbelinga mbelinga par rapport ya makambu ya le king Kester Emene ya kwa mambo muta zamani balobi muta zamani ile ya vie muta zamani ya kufate muta zamani ya zosala film muta zamani ya zosala soki nini to ko rappeler ko beta lisolongo de photos zala na mutu oyo ye azo beta lisolongo ce qu'il faut lui c'est que c'est analyseur yul mavula donc tout le monde to ko lekisa ngo bongo de po bino bolinga biso peto linga bino il faut to solo na ye aza déjà na plateau na biso to lobela lelo to lobela pona muta zamani king Kester Emene ya yul mavula analyseur bonjour. Bonjour, miliki ya presse. Il y a presse, hein? Ouais. On a eu la miliki. Et comment miliki de la presse? Et quoi ta presse? Et comment miliki? On peut la porte. Ouais. Porte non pena. Il y a mukile tongo, bojani sengwe me. Baebi, monana andira ya mikili baebi. Ndio ni santé. Ouais, normalement. Ouais, tu as trouvé on a parlé merci pour na moi minute au kabele biso pour tout le monde pose bima mais on dit mi accorder biso moi quelques minutes. Ndenge nini balobi lisolo ya King Kester biso toyebi King Kester aza akufa déjà mais yo betaka lisolo King Kester aza vie akufa te baboni na biso baza pe na posa bayeba est-ce que lisolo ngo betaka ozana ba preuve nango que Kester il est toujours en vie. Preuve ya la rama lo. Ouais. Preuve ya boso ya normal. Yo ne kene susu o bayebi si yo ne kene susu sala analyse na ondo comprendre que les équipes preuve tous équipes preuve te. Ngana na preuve mo boete ya olobali ngakuna lukane ba preuve na ya kokufa na ye yo ka ba preuve ya kokufa na ye c'est que Kester pour na yo kufa te azawa ko juste azawa pi na cadre te ke o misa kufa raté pour ba œuvre na kufa de pied wana na compte wana te mais na compte pena ke ve akufa te a vivant le rôle ngana yo peut-être corona ndenge ya to yebite mais ve pena vivant le rôle ngai na yo qui prouve que King Kester est mené à Zambi. Bon, pour la mona et le groupe jusqu'à présent, la monnaie le groupe mais il y a personne qui sort le sortir sur la prison break. C'était un mot banal de tirer la prison break. L'album te soit raté. Tu comprends tes places on a bagarre tirer biso na prison break. La prison break c'est Afrique a recouvert te. A combattre ma tourner film est-ce que tu sens que bagarre ya kufa. So yo bi aso mudali na tourner film na a pour ça bana. On va figurer. Parce que figurer on fait là. Figurer aya ka pe o sama malukuta. Pour l'air mo ba le la pa ngusapena mama miso ngai nzoka nde a le la nete po ba ye ba sali nde sala mise en scène ya kolela. Parce que vient d'agir pour ça mise en scène mo bebe oza purement original. On va que match la mwana mugalo sekete so be match ma figurant a le matin na film ya Kester. Le match la mwana ye moko figurant. Ye moko pena longenda rona lati lamba ye figurant. Na ba Kester. Bajara ba wera pena longenda ko ye moko ye figurant. Oh papa nani oh baneko loba mayele ko lika batu Papa Lutumba figura na be majese ba pemele ko nakitsa ofana kala ba capacité ba ko so pemele kitsa ofana ce que mekana ko expliquer biso babone na biso ba Kester akufa te eloko nini zo prouver po biso nyonso to yebi ke muta zamani akufa to yaki na ba matosi to tie ba micro na biso bandeko pe balobi bandeko pe baleli ozoloba est-ce que ba preuve binango famille Kester tisiko ezali est-ce que famille Kester ba collègue Kester zinga Kester to ebi zinga Kester za Badolphe Muzitu ba Didi Kinwani ba Chacho Mbala ba Mubiala si je me trompe pas ba fena biso Mubiala ba yebi ke muta zamani akufa mais yo zo pouvait biso muta zamani akufa te mais kana ko mbete biso détail ke nini zola kisanga muta zamani il est toujours en vie. Bon juste ka poto la metu morote biso nyo so to metu morote. On comprendre le camus. Dans la Bible, il y a comment le camus a cette explication différente. La bateau va expliquer, mais combien on a aidé mon mais la bateau va expliquer, on va cette explication différente. Pour comprendre que c'est ce que nous ma femme analyse. Et là, on a aidé à bien et bébé, ça, nous autres, ils sont à bon mot. Il y a bien un mot et bébé. Mais, dîner, il y a bien un mot et bébé. Oh, néné.
cercueil eza pembe te toke place moko boye tokuti carton oyo bakanga carton oyo kozala baexerteur mais eza carton mbongo mais eza carton baexerteur badesine exerteur mais carton ebimi carton mbongo omonake eya biloko moko boye différent carton ya exerteur mais total na kati nango boye esali carton mbongo seke eloko mpe ekozala na kati ya cercueil eloko mosusu me biso obenyango nini cercueil tobengango ebembe ya kester ezalaki ya kester so ezalaki cercueil ya vide cercueil na kati nango eloko batya nayebi te soki batiaka libembe mpe pesa puwa nayebi te soki batya nzete me ngai nayebi soki ezala kester te ezala nani nga bakangi eloko na bango naoyeba te nini donc yo obetaka lisolo oyo kester akufa te par rapport ke yo omona corps ya ve na kati te corps ya ve namona te ve aloba na biso osala longue histoire ve aloba na biso oki osala le jour le plus long ve aloba na biso osala 10 elakisi eza ngai ntango yo na ngai to banondima te est ce que eza pena ye ve sikoa ozonzoyo réponse nini eza ngai kasi yango wana ya clair ah bon mais tomonaki na poto bandeko na biso balaka na poto po ve dayaki kuna bazwi kor ave baye nango kishasa na poto mpe po bata poto balaka motie titro tomonaki matanga baluwaki sale bafe nanga José de Londres balaki wana bapichuma nanga double nationalité mona poto ya kala bazalaki wana banoko parent polo bazalaki wana mais ekomi mpe na kishasa tomoni présence ya baartiste musicien biso mpe bachroniqueur tozalaki baartiste comédie okoa batongiotongi bazalaki mais ekomaka na monoko na babetaka lisolo kester akufa te so lisolo ngo na internet ozopesa mabulu yeke biso tozala posa ya précision fo lebisa biso badétail tel place kester akufela te mpo na likambo etel mpo na place boye mpo na place boye mpo na place boye mpo baabonne na biso base comprendre bien napesi kutu batongotongo mbote me batongaka nde bien te mpo makambo kotonga ya solo nde yango wana sisi vedirike ya kotonga nde ezalaka mwa se mpo makambo kotonga nde yango wana totonga nde bato oyo baza ne bakosi biso mokili mobimba bato tokotonga bango wana mpo miliki nga yulu mafula nanga mwana moko nakufi mwana nga adulte bazwi mwana nga baki otie na sale moko boye ke fanda azela bemba papa na bino eya awa si bituma mama balongwe na cimetière c'est pardon na morgue bat kuna morgue ba mafungula bibembe c'est na moment na so confinement ba mafungula bibembe na morgue parce que ya question na morgue ba fungula te baluwaka sale na poto bat balele bembe baya te na ebembe na sale po bayeke bana poto balaka teti bana poto bakofungulisa cercueil wana baya te de morgue direct moment aéroport bakoma nango na aéroport akini bana poto baganya te bakena bemba vie te vie bemba etikali na kini na poto bakunao na poto bango mpe babima bayuma baye na bembe na kini omoni cercueil na aéroport cortège ndenge ebima bakena ona faili mpe batie kester azala ministre te tabula ekutu nde baja komaka homme politique mais kester akoma ta homme politique te na mboka na biso mais ebemba kester ezalaki kaka entouré na bahomme politique ya mboka na biso bamusicien babengana bango mon frère tosalaka nao nini te babengana mutu loka papa lutumba mutu loka papa lutumba babengana mutu loka mama tsala mwana mama mbiliabel aolela metanisi mama tsala mwana mutu alobaka na kester kina okangelo kimono nazalaka ancienne karateka mais machala mwana olela bapimele kiti jibe mutu alela charisme makasi bapimele kiti na ebemba kester tosalaka baanalyse koko matina mpo osala analyse tara wenya nzete wenyaka nzete nzete mo ebimisa deux branches branche moko ezalaki ya musique branche moko ezalaki ya mutu bon chic bon genre BCBG ntango ezalaki mobimba tondo bengango wenye muzika BCBG 4 siko bapanzani moko na bango azwa nini muzika moko na bango azwa nini BCBG siko nakomona kaka boye bakoexplike yo te omonake moto azwa muzika abetaka miziki ti lelo abimisa bana abimisa bakoko na miziki okuta kuna bogara alaka te taka Nicodème alaka bogara me kibogara ne finika marapoto ala na bana poso ata kibogara na ete mais na o mususu kuna vedike oyeba oyemba te yo sifi oyaka na kibogara na yo bon chic bon genre na bon chic na ona bon genre na yo vedike pana ye kuna leader ye mode ya bon chic bon genre ba musicien so bon chic bon genre vedike musique pour la bongo lobela bongo lokote ki bon chic bon genre le père veut pendant ki bon chic bon genre na ye azana nini bapimele kiti ya kufanda na matanga kester bapimela makiti
toi non eloma mais est-ce que tout le monde peut et pas Kester bureau na lwa ba Didi Kenwani ba papa na biso Adolphe Muzitu ba Chacho Mbala bazwaki likanisi ya kosilisa Maison Blanche par rapport au ndenge muta zamana kufaki mais Maison Blanche yango to ebite po yo osala analyse mo bwezo ke ne pe bien ndako ngo batekango eza ba pesa ngo fimi ko vanda ukoma celle mais ya on que no que na lo balo ke liwana ezalaka monter liwa Kester za monter pour la nini ezata na mise moko te na Congo akufa na sima na ye basa bolamu de biske tana bana na ye soki ba yo talo jour papa bino za okufa aza na se nde jour ba yo tala yo mais après ka okufa ya tala mino ba yo te na Congo ezaka bongo mais ekamwisa biso après ebembe ya papa Wemba ya Kester bate ko tongela ye ndaku batongeli ye ndaku Maison Blanche esila et pas nani yo Muzitu Muzitu ala premier ministre na Congo tant wana Kester autonga ndako wana na passe Muzitu ako chele ba bwikite soka no sunye wi ba ko sunga mobo ya ko sunga mais ya ko tongela ndako te mais Kester akufi et puis ndako na paita ba siso tonga ba pesa nga fimiko pour moi na héritage ya papa pesa ngo bana mais ti le oneni ba détena c'est que ça qui télé-réalité. C'est que ça qui télé-réalité. Pire ma télé-réalité. Quand on a bien télé-réalité, na kata film ezaka na monteur, ezaka na monteur à scène, ezaka na film eza organisé na batu nyonso. Parce qu'on n'est pas organisé bongo, n'est pas monter ce qu'on image pour pas ça débattre que la biso. Surtout au monde film wana ba décher le wa ba couper ba action et ko sala kana ngo. Papa mbaolela nani olela couper ba continue nzema bomba emene ba continue pe suna kati bon ka le sel muta obika kunera Kofi poani on me faire yate deux personnes Kofi na Kabila ba yate nanga na kendete donc Kofi Kabila na yobo kende ba Kester te ko bino boyebi na bino ke Kester akufa kite zaki kopo bango basalaki DG affirmé que naza clair numéro nanga ezali plus 243 80 plus 243 89 178 33 44 plus 243 89 178 33 44 benganga tunanga affirmé que toute une question au soit monnaie de batata bango azon serve sur réponse soy le kuta ba benganga. Franchement, c'est le couteau à Benga. C'est bien pour la chaîne TV qui est là. Il y a un petit peu de ça est. Il a confronté na mutumoko. Fidèle téléspectateur, to mekina appelé to sur mutumo muke po pambate makambo to zolo ba to zo solo awe susi biso mutu. Tout le monde président na biso Kabila Tangwazalaki président de la République ex-président na biso Kabila Tangwazalaki na on a pouvoir na ye tout le monde qui akendaki ba matanga ya ba artiste belé. Comme on a kutu matanga ya Marie Misamu président de la République akenda. Comme on a matanga ya Papa Taboulé président de la République akenda. Ya papa na biso papa Mbazala mais King Kester emene ya muta zamani kwa mambo azalaki artiste ya munene ya mboka o mais présence na ye tout le monde a été yona ngaki na profiter na tuna que ex-président de la République yepe ayebaki makambo wana pena olimbisanga kokoma tina po wana na respect na pesa kana moto wana na koma ngote po wala pena kasi po yepe abimaki ne figurante ya boyaki na etanto yepe ayebaki ngape na yeba na ngate mina yina kena na ngate yo osai analyse après la mort donc parmi bato bakosanga pe balunga bakosanga parmi bato nyonso bayaki matanga ya Kester bakosa bango nanga ko biso tokenda bien matos na batongetonge mpe bakenda na basala bavanse bango bakosa bango franchement bakosa bango. Fidèle téléspectateur, lui il s'appelle Yul Mavula, il est analyseur. Azosalaka analyse ya propos ya makambo saka analyse ga musique te asala pe analyse ya politique. Donc to meketo sur la ne pas beta sur OK. Kester emene ya akufate Kester emene ya Zanvi. Yango baboni na biso batina biso to luka to solo na yo. C'est lui qui parle. Ça m'engage pas, moi ça m'engage à lui donc King Kester il est toujours en vie. Donc Yul Mavula toujours chuté déjà presque à la fin de cette émission. Lilobana ya suka pour Kester azape na famille na ye mambo zolo ba fama Kester na poto kino na Kinshasa partout dans le monde bazolanda yo soki balingi bakutana na yo na mambo ozoloba
ceux qui bango bazana ba preuve na bakende ko na bango akufa tozi preuve na yo toté tozi preuve na bango toté lelo ombu na matali akata makambo nani akolonga na ba sela mbula matali bonus na ba mikateli ka muteme nga ba sela bango bonus zo ango so kati coupable nga ubetinga masasi na kufa soki Kester aza akufa batali na kata cercueil na ye ti lelo bato babimisala mo après 10 ans même boko do sala soki ba akufa nga bobetinga masasi na kufi tokende media 14 te to kochana boloko to kochana nini bobetinga masasi na kufi mais soki Kester akufa nde bobetinga masasi abosusu mwana nga obalise na papa 90 ans mwana nga ya mwasi ya mukie bobalise su na papa 90 ans mais soki nga mutu nazala nini bofuta nga te ba de manger nga te na ba zwa nga pe ba kotinga na kata histoire ba futinga caché na nga nga sko na za figurant felete nde ba chala mona ba figurant fele ba wera ba figurant sko Kester akufa te azanvi azara pour geste na poto na Kishasa uwa mutabata miole koma ele jonga yango abata miole koma ele Kester ne abata mabato sko na habite fait confiance l'air mo pe ko za na ranking na bato la bien babikisa ye abimane figurante je on a ye bien ote elongi ne bo tikala mona na film na binote donc Kester azofisa film sinde tolela ki ebongo film ona erokota na kati ya on a 10 mai comment titre on 10 000 ezanga trop mona ye quand on mona to yo bano kamwa via ça plein collègue pas de confiner je joue on ça plein collègue ba tu nyoso ba ça ba carnaval potaka mutu bolela soit bimi bale monye kuta kokate eloko via sali bata banundu ba malin mais ma bemo ka ni na reprochera bino yaka eloko moko bozonga banundu ne fiske otonga yala kamboka na biso nyonso yaka province na bino kaka ni te me mboka na biso nyonso bata banundu veut dire que to sala ngo pina na nemo mo bien to lela rapona province wana bata mongo ba kuna belé bato sala politique parce que ya kabila ya bata banunu analyser to ngeto tuna boy donc afimi ko mwana ya King Kester emene ya plutôt yepe ayebi ke tata na ya kufate ba azanga réponse aux c'est langa nga azanga réponse aux c'est langa pona yope yepe ayebi ke tata na kufate bon so ya azama yele c'est que faut yebate à moins que ça la zoba ba monter OK ba la sope be matata na hotel keka ningona mais so azama yele c'est que ayeba le compagnie za Badolphe Muzitu ba Didi Kinwani ba Kimbuta tout nakati bango tu ba yebi ke Kester akufi na yete abatama na ye pasa la film na ye tout le monde multiplié par 0 est égal à combien 0 ngandi 0 so yo la nombre yo tango yaka multiplier na ngana ko express okuna ya vanda c'est na vanda trop na monde analyse. Merci ndeko na temps disposé pour na biso to tika pe bongote donc to zo susu to za na posa na yo o ezanda kuno banda soko leka emo na yo pa bandeko bazola na pe ba dédicace na yo pa bato o bazola nda ba ya yo na asi ba ko zanga te o sololi na bangwa direct poto kabona na yo bon ba yanga ba leki mo mingi mais ma cité ka mo o azui o pas zuite c'est ni tambala sima ozo linda mavula babio 0-0 linda mavula chene nzima wana kanaya osaka kitu na France na hotela barodik roda na hotela baroda na hotela badino kafusa na hotela ba Moïse Mantendi na libota ne mobimba famille Mantendi na hotela batebele ba Janice Ngweme ba nini na hotela batebele. En tout cas, ma petite sœur nanga moko Sarah Mavula, je dis moi ça pembe, moi le qui n'a fait Karina pembe, Esther Mavula. Vous voulez que belé, vous voulez que le mal est belé. En fait, qu'on est pour le Dominique. On a bête à prophécité. On a le voix qui prophète qu'on est pour le Dominique, c'est qu'on a sa prophécité. Et à prophécité. Prophète qu'on est pour le Dominique, père spirituel veut dire que Merci, fidèles téléspectateurs. C'est la fin de cette émission. Protégez-vous bien. On est ensemble. On est à Barcelone depuis Italie. Un grand merci à toi, Arnaud Ndambo depuis Paris. Brigel Pelenda, Petit Nangaï, Miguel Mobutu.
Boni sango PDG Païgo Papati siko mambo par rapport Johnny Mila 4 fois boss Johnny Manito Mutation Bazamba Tishiki Mandiango Lorette Chua Dio Yangai. C'est la fin de cette émission. Johnny c'est moi me protégez vous bien, on est ensemble. Merci, bisous, bye.